Kiodo moto apublie video wana te, mais eza copine ya Kiodo moko boye azalaka na azalaka na Paris. Donc c'est-à-dire copine ya Kiodo wana azalaka na Paris, aretrouvaki video wana ya Madebo na Kiodo. Nde yo oyebi ba fille yango nde bakendaka nango. O comprendre? A exige Madebo, fille wana exige Madebo, azwaka na numéro ya Madebo. A exige Madebo, ayebisi Madebo nde na na video na yo na Kiodo, yo a exige il faut pesa il faut pesa nga mbongo. Ozo comprendre? Sota déjà eloko neti ba video neti ya mutakala bongo. Okoka te soko video ya mutakala ya mutu soki ekomi deja na maboko ya mbanda. Donc oza deja na risque. Mais na imprudence ya Kiodo, na kindumba ya Kiodo, na kindumba ya ba artiste comédien oyo bakomi kosala yango mitakala na bango ebima. Déjà tolobaki soki otrompa mwasi na basi oyo baza considéré mpo mibali na bango botia mabolongo na se ba video ya mitakala mibali na bino ebanda obima bongo. Kama mitakala ezaka ba comédien kaka. Et puis ba comédien na baluba kaka. Na likolo nango lisusu. Ba pasteur baluba, ba musicien baluba, ba artiste comédien baluba. Bino bomona video ya Kiodo wana eza video ya mokie, eza video ya monene mpo wana eza film ya video te. Oh. O comprendre? Wana Eleki ba film. video tout ya mutakalisation ebima. Wana ezalaki film. Ferre place alalaka alamukaka, il faut abulaka ke musique oyo nga nabetaka. O comprendre? Musique oyo nga nabetaka na ba 2012, il faut ezonga na 2020. Ye il faut abulaka bongo. Ye il faut abulaka te ke so aleki na caméra batie micro abude Kofi. Soki théâtre eza rumba te, ye expliquer biso rumba eza nini. Rafi nana eloko moko asala na Kinshasa ekanga. Aza na musicien moko pe ta lobela oyo ekanga. Aza te. Ata na banda otambola na Fabregas nalobaki yango. Asala eloko te. Soki mpo na mokanda yaya kokata nzela mai ya facile te. Yo kati bato tu baza mikanda na poto basala makambo oyo asali. Jamais. Cher internet, bonjour, bonsoir, partout dans le monde, sur les alliés, c'est moi Carmen Ododaskin, la fille à papa, moi c'est Nzambe, PC les miens, aka ndenge ezalaka boyebi ke nga soki na ye nayeka juste na baactualité, nayeka juste na bainformation ya makambo ndenge ebimaka na kati ya monde na biso, bamabutu yaka lobi ebele. Lelo toza aloma makambo ya Kiodo, ndenge bakangi Kiodo to tokolongola mama Kiodo, toyeba makambo ya barafine basali base na ye par rapport na mama Kila ndenge ezokaki. Tokoya mpe lisusu na likambo ya Innocent aboyi na ye batrophée ya Fally Ipupa. Likolo nango lisusu tokolobela so makambo ya Bina File, alobi vérité ke ye na Fabregas bazosolola te. Et voilà, tozala kala bamasolo yango nyonso tokobeta-beta-beta-beta yango na tonton na nga tozali awa pembeni manya malika ye lokola nga nga lokola ye, tokobeta-beta kaka bamasolo kaka ndenge ezalaka wana. Nakimba moko kopesa mbote na ye moko suprême, balobi garçon moko complet bois noir na ye te. Soki ozalaka Nigeria, soki ozalaka Malien, soki ozalaka Guinéen, nayebi te. Je te salue esika nyonso bozali mpo ere nayebi te soki ozalaka mboka mpo oyo otambolaka tambolaka. Dorcas madame, babi mama Tigo Dorcas, ndenge eza boye connexion nanga eza te, wifi nanga esali manifestation na sepela kaka ndenge ezalaka. Junior Bongongo Union européen, mon papa, je te salue, merci beaucoup. Trésor Yaba Yaba, Trésor bana namona Trésor Yaba, Nzambe aza molamu. Trésor Yaba, mon forte. Junior Kabanango Koso abi joueur patron, joueur aza na 15 mapango na Kinshasa awa, joueur patron. Dieu merci, mbokani ya Marlène Ntesa, joueur patron. Balobi Chancel, Chancel Mbemba demi dieu, babi wana frère nanga depuis mosusu limete mosusu. Soki tembe botuna Onya Rosa, mama Rosa sans mascara akoyebisa bino ye moko. Bodrik ya la joueur patron, balobi ke ye asololaka kitoko ye na Kinshasa. A suka Carmen abenge mbala moko bato mama komonani ya nanga moko Noela mwasi ya Fiston, mama na Andrea, merci beaucoup beaucoup, merci vraiment na nyonso osala mpo na nga. Babi bientôt hein, anniversaire à beau frère, joyeux anniversaire déjà mon beau frère à moi. Babi ke jour wana ekoyinda na Belgique, ekoyinda po sere nanga alambaka kitoko ya Noela. Babi ekoyinda. Aisha Dula ya nanga, merci beaucoup na baconseil opesaka ngai, merci beaucoup na famille nanga moko oya nanga na Mambombo Clarisse Momo Karo Mombo oyo ya famille bana mama na ngai wana baya na ngai moko mona suka naza anonsaka mosala nde ezalaka. Champion wa Dol, merci pour tout na nyonso ozosala mpo na ngai. Ya Wili Musheni Koda mboka, balobi papa social, merci beaucoup. Ya Wili Musheni Kode ya mboka, merci beaucoup. Honorable Azakari Baba Solution ya mon papa apesi mwana pouvoir tige mpona kolobaka masolo ngo. Nga nafingaka te, nga nalobaka alobaka juste kaka bavérité, nabetaka bamasolo te te na makambo nyonso esalaka. Bana tu ya poto bolingaka nga, pesi nanga Jemima Chou Shekina, balobi Sandra Modimi, madame eya bato ya Christine Modimbi motema Hervé, balobi nana ketchup triple madame, balobi madame Masa bato ya Lise Onyenze, famille Onyenze, Yannick Onyenze, Nicolo Onyenze, esaka Jonathan bolingi joueur patron, balobi te Rachel top modèle madame, balobi Titi Tibola Brinele te pousse esaka Titi Tibola, balobi ye nde madame, balobi madame avanda avant na Paris vraiment na résidence momoni ke Paris Champs Élysées talami Tabu Fatu top modèle madame, balobi bon séjour non na Kinshasa. Merci beaucoup na bato nyonso poto kolingaka nga. Debora Mosa Pate Kadogo Mit Mawete, nalela bino ya trop, j'ai tout, nalingaka bino ya trop. Bato tu ya poto bakomi boleki tellement tellement ebele. Nzambe. Merci na bato nyonso basutana ngai, bino nyonso boyebi ke Odia Cœur alela bino trop. Mama Mili Nzemula, mami bana Londres, mami mami mami, merci beaucoup. Nazwaki code esalaki nga, merci vraiment bien. Bana États-Unis, nalingaka bino te parce que boswana nga bien, mais oyo baswana nga bien, napesi bino mbote. Bagidile masana nga, tokola na ye. Bana États-Unis, mpo bozobetela nga mabe, boswana nga mabe. Bana Paris, boyebi ke nalingaka bino ya trop. Patricia Sungusungu ya moi, oyebi ke nalela ya trop bino tout. En tout cas boleki tellement ebele, bato tu bolingaka Odia Cœur, kapelelaka bino ya trop. Wana kimba moko ya mbevite na nga Malika. Ouais, bonjour Carmel Odia, fille lokola nganga lokola ye, la fille à papa. Bonjour na abonné tout ya Malika officiel TV partout dans le monde, bolingaka Josman ya Malika. Moi ça boya Tioko. Merci beaucoup à toi mon vidéo Muzungu, l'homme de parole. Merci beaucoup à toi la joie Amado Pituna, très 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 puissante koye ba nzamba za monene. Merci beaucoup à toi babi Rems Koumana, le cerveau bleu, balobi a trouvé solution. En tout cas koye ba nzamba za monene makasi pe na komisaka nzambe koyeba Rems Koumana, le cerveau bleu, a trouvé solution. Merci beaucoup Freddy Lionti LB service papa na Janeli, c'est-à-dire wana ba abonné à Malika officiel TV, bato ba soutenir. Merci beaucoup à tous les warriors, bato tout ba s'abonner à wana Malika officiel TV. Marlène Mayamba depuis États-Unis, vrai warrior, ma Claudine Mouyaya, vrai warrior. En tout cas, merci beaucoup à toi Carmel Odia. Merci beaucoup Reine Mitikeva, mami maman président, c'est Carla Ipoupette, petit nanga moko la de la chimène, oyebisaka ya tout jeune d'Afrique, tonton toutou, tolela ya trop kaka ndenge eza, oyebisaka Niki triple N ye vraiment nde solution ya bato nyonso. Manya kaka nde oza tozokende mbala moko. Manya, tolai tolamuki pongi bebu, bakangeli biso Kiodo o famille ya Madebo, bakangi Kiodo, balobi Kiodo moto abimisi babiloko wana, so mpe mwasi Kiodo moto azwaki bavideo wana. Nde toza boye, Kiodo aza na mokama te, déjà troisième jour yango parquet ya Makala. Mana, toza mpe bato mosusu, toza bato topanzaka sango, toza bato toloba makambo selo yo vraiment. Te, mais Odia, parce que kokanga déjà Kiodo eza déjà continuité kaka ya baanalyse oyo tosalaka, parce que eza déjà troisième jour bakanga Kiodo. Parce que faut toloba na kokanga Kiodo ne, faut toluka todécouvrir, parce que nde eza boye, toyeba te makambo nini tokoloba, parce que tozoyeba te famille Madebo moto ekangisi Kiodo, tozoyeba te leta moto interpellé Kiodo, mais na source ya bamakambo tema toya bapanzi sango, eza mpe na bato bakoto ya biso mpona opesa biso bavrai information. Ozo comprendre? Parce que biso na biso tozopota nango na plateau, tozojuge famille ya Madebo, tozosala boye, mais eza na makambo oyo ta mosu oyebani. Ozo comprendre, Odia? So tobi tokende vraiment tout droit au but. Eza nini Kiodo? Biso toyoki vraie version, parce que bato batalaka biso baa bazoba te, batalaki baémission oyo tozojuge famille ya Madebo. Famille ya Madebo baa na droit kokangisa famille nani Kiodo te, mais du coup famille ya Madebo mpe bavanda te mpo bamonaka bato baza kohumilie bango, peut-être mpona likambo moko baa na raison to likambo moko eza clair. Et après toyaki kozwa baretombées ya bato, tozwi baretombées ya bato, balobi ke non, Kiodo moto apublié video wana te, mais eza copine ya Kiodo moko boye azalaka na azalaka na Paris. Donc c'est-à-dire copine ya Kiodo wana azalaka na Paris, aretrouvaki video wana ya Madebo na Kiodo. Ndenge oyebi bafille yango nde bakendaka nango, ocomprendre? Aexige Madebo, fille wana exige Madebo, azwaka na numéro ya Madebo, aexige Madebo, ayebisi Madebo ndenge na video na yo na Kiodo, yo aexige, il faut pesanga mbongo. Ozo comprendre? Parce que ta déjà eloko neti bavideo neti ya mutakala bongo, okoka te soko video ya mutakala ya motu so ekomi deya na maboko ya mbanda, donc oza deya na risque. Ozo comprendre? Parce que ekomi lokola bakomi koexige Madebo, il faut Madebo apesa bango mbongo. Soki apesi mbongo te, baopublie video wana. Nde Madebo arésistaki, nde omoni mbanda ya fille mbanda wana apubliaki video wana. Donc pour dire que eza ni Madebo, eza ni Kiodo, mais na imprudence ya Kiodo, na kindumba ya Kiodo, na kindumba ya baartiste comédien oyo bakomi kosala yango, ebintaka na bango ebima. Déjà tolobaki, soki otrompa mwasi na basi oyo baza considéré mpo mibali na bango botia mabolongo na se, bavideo ya mitaka ya mibali na bino ebanda obima bongo. Ozo comprendre? Na kati te, place wana, pardon, ke rapide. Omoni phrase olobi, Kiodo alobaka ngo, abi mwasi na ye copine na mosusu toyebi na Kini, abanda oloba na ye Kiodo, bayebi songo bana fimo boye Debora. Kiodo abi ando wangana nando wana nini te, nando ayesaka Kiodo ate un jour nakoyebaki yo bima na fi wana. C'est ça, yango tozoloba. Sikoyo erreur euti pa Kiodo. Sikoyo soki eza ke famille ya Madebo bakangisi Kiodo, bakangisi Kiodo mpo na kindumba, so tocomprendre bien, mpo na prudence euti pa na ye. Ozo comprendre? Sikoyo Madebo afanda wapi? Afanda na Europe te? Afanda na Europe. Sikoyo yebisanga nano, baartiste comédien toloba. Tolobelaka baartiste comédien te, même na bajeune oyo tokoma omona lelo, bokoma kosabote mwasi moko boye, ta mosusu aza lipamboli mpo na yo, mpo avanda na Kinshasa, osabote mpo na fille moko boye, ta mosusu aa na mababe. Fille nyonso avanda na poto elakisi te kaya chansard. Jamais. Ozo comprendre? Nzambe akopesa opportunité ya okota Europe, mais ta mosusu oza na chance oyo moto avanda na Kinshasa aa nango te. Ozo comprendre? Chance eza deux choses différentes. Ozo comprendre? Okozwa na eloko ya nzoto, okozwa mpe na chance na yo. Made bafanda na Europe déjà. Siko basi yango bangi bazwa bango ya bipiku na ndenge nini? Na Israel bwana na basi, na Japon, na Pointe Noire, na Afrique du Sud, na Chine, na Zambie, na Gabon, bwana basi na bamboka nyonso oyo Nzambe asala. Sikoyo oyebisa ti na Singapour bwana basi. Sikoyo oyebisanga, ntango bomonake bwana basi na bamboka na nyonso, boyeba kogérer batelefone na bino, to ou soit ezala intelligent, zala sage. Ntango oyebi ke na basi 5 10, yana balobaka nini? Mwasi akosimba telefone ya mobali te. Mais na monde ya 2020 tokoma osimba. Na monde ya 2020 tokoma osimba. Po pasteur ntango aketuna nga na église kuna, pour le meilleur, pour le pire, akobakisa likolo nango te kosimbaka telefone mobali te. Te, balobaka kaka pour le meilleur et pour le pire. Ocomprendre? Donc sikoyo na ndenge ya 2020 tokoma kosimba batelefone, tokoma kosimba batelefone. Mpo ya nini? Parce que mibali baovivre na sincérité te. Mwasi nyonso te akovanda na mobali, ata mobali aolakisi bolingo ntina 100, aomona kaka mobali aotrompe nga, parce que baotambola bien te. So soki erreur wana euti pa Kiodo, euti pa Kiodo. Pourquoi? Parce que kindumba ezomanifeste. Ozo comprendre? Ozo made bafanda na Europe, sikoyo okoki soki kobakisa ya Europe mosusu, mais entre temps bazobosanaka basi yango bazwaka bango na baEurope, batraite bango mpe na bandenge moko boye. Ozokoka potala basi nyonso baa na poto, eza kaka te ke nde baya kolinga mibali na Kinshasa, balinga bango de vrai. Eya na mwasi mosusu na poto aolinga nde mobali na Kinshasa kaka mpo ayebi ke mobali aokrake t-shirt, aokrake basket, aokrake nini. Parce que neti yango moni Anima Kokala finga baartiste ya comédie, e moto opesa Anima Kokala raison. Ocomprendre? E mo makambo Anima Kokala alobaka eza ya raison, napesi ye raison te, mais aa na raison ya par rapport bamakambo mosusu toomona. Ozo comprendre? Neti so po bato balobaka tochange langage to, oui, tochange langage, parce que toza bato, bainformation ezoya. Ezoya. Tokotelemaka esika moko te. Ozo comprendre? Omoni neti nga boye, Herman Kasonga alobisaka nga te, alobisaka nga surtout eponi mpona video ya motakala ebima. Entre temps wana mwasi nga mpe na mwasi na oyaka te, nazwa. Pardon, na kati opesaka te mwa kama mwa mitakala ezaka bacomédien kaka. Et puis bacomédien na baluba kaka. Na likolo nango lisusu. Bapaster baluba, bamusicien baluba, baartiste comédien baluba. Ocomprendre? Toteno entre parenthèse, ntango bino bamitaka na bino ebima, ata tosololaka, tomelaka te, Carmen, na ndenge ata normal, motakala na yo ekobima. Tozo comprendre ke motakala ya oyo ebimisaka eza na motu moko bazalaki na relation amoureuse na ye, asali na ye ka mpo bamitakala ebele ebima. C'est la plupart eza bajalousie. Naloba yango, bamitakala ebima ya bato ebele eza bajalousie. Oboyani na motu moko bazali na motakala na yo na kanda, publie yo. Ozo comprendre? Parce que na ndenge ya motema malamu, na ndenge ya motema boye, moto apublie na yo, totona bato mosusu tokabwana na bango mpe te, mosusu oza na bato mosusu okabwana na bango, mitakala no mpe eza matali kaka no, eza bolingo, esili nango, esili. Ozo comprendre? Mais sikoyo eza na eza bafille mosusu na ndenge ya poto, mitema, tala bafille ebele bafingisa bafille ya poto. Bafille ya poto nyonso baza ndenge moko te. Ya de fille ya poto oyo bazoya kosala babêtises awa, oyo nde baloba lilala mo efingisa malala nyonso. Bafille ya poto baoyo kosala babêtises na Kinshasa. Siko mibali oyo bazozwaka bango, mibali na biso ya Kinshasa, mibali ya Kinshasa, basi ya Kinshasa bakoma so eloko te. Koloba nga te, basi nyonso bauta poto baa propre. Ocomprendre? Basi nyonso bauta poto baa propre te. Eza ya saleté, baza ya propre mpe baza. Po so tobi lokola neti propreté, propreté par rapport à quoi? Parce que so tobi neti, bo excuse nga mpona terme, so tobi lokola neti perte blanche, Nzambe asalango na motu nyonso. Eza na motu avanda na États-Unis, eza na motu oyo avanda na Hollywood, aa na perte blanche, aobima yango. Ozo comprendre? Donc c'est-à-dire lokola obima yango, soki oza mpe propre te, obimisaka solo. Ocomprendre? Ode nayebi te so tooke bien. Donc c'est-à-dire to soki tokolobela bana mibali ya bacomédien, ocomprendre, bakomi na bavie bango moko, bakoma kotia bavie na bango na bambriema. Fo ozalaka na basi 4, basi 5, basi 4, basi 5, esani Kiodo aza na mutuka aneka na ndako. Sikoyo kozala na basi 3, 4 e apportele o nini? Bainconvénient nango yango toomona. Pourquoi bolinga otambola bien te? Bolingaka kosalaki bo jeunesse, bolinga or eza na batemps mosusu, eza na baannée mosusu bato basalaki bo jeunesse na bango, eza na baannée mosusu okosalaki bo jeunesse te. Otali ke na Kiodo naza, c'est parce que ngai naza contre Kiodo te, mais soki mabe ezali, faut toloba, parce que toza na Kinshasa, tomona nde bandeko na biso mibali baomene bavie. Lobi mwasi ya Israel ayaki, ane wana mwasi ya Paris aye, ane wana mwasi ya Belgique aye. Nyonso wana kaka mpo na code, nyonso wana kaka mpo bayeba ke entourage eyeba ke azalaka na basi na nyonso. Et puis bayoka soni te, basalaka baéchange ya basi, surtout na baartiste comédien. Bazosala eloko wana koleka même na bamusicien. Oui, na bamusicien bazali, mais surtout baartiste comédien babimi na temps oyo. Nayebisa bino, baza na basi na Paris, Belgique, nayebi biso na bamboka nyonso. Oyoka mpe oyo kuna bimaka deya na kingandi, akoma na yo ndeni maladi ekocircule. Nayebi nanga comédien moko boye, mwasi mauta poto ya da apesa ye maladi ya, nayebi nanga, me nabonaka mokama te, likolo ya lokoso. Mokama te, mpo maladi ya moto balobaka mpe te, mais towana état de droit. Mokama te, ma likolo ya lokoso bimi, batindeli ye likolo ya tama. Mais or ntango bosalaka bongo, bobosanaka mwasi ana motema eye na mwasi mosusu akoka kofinga mobali devant bato te. Aa na kanda mokoso, aluki kasa eloko moko epo asala okata. Ntango bosalaka bongo, ozo comprendre sikoyo Madebo abimi victime, motakala na ye ebimi mpo na kibombanda moko boye, mpo yo mobali ozalaki prudent te na telefone na yo, na sentiment mwasi mosusu aye ako basi mosusu bauti poto, baye balengaka bango. Ocomprendre? Tala, bolingo eza nango poto te. Oyo dia bolingo ya poto te. Bolingo eza yo moko organisation, bolingo eza yo moko baprincipe, bolingo eza yo moko ndenge ooriente vie na yo. Soki ooriente vie na yo, obike na 2021 il faut nakende Turquie, na okende Turquie. Soki na oriente nazala na Chine na 2021, ozala na yo na bokasi te na yo na mosala na yo. Bakiodo badeya bato baa na batitre, baa na basalaire, aza salarié mpo avivre, amata avion esengaka mwasi te. Et alors lokola esenga mwasi te, zala na mwasi oyo omoni ke futur ezala. Bafrank Temai babala basi ya Kinshasa, baovivre te, ana jipa kano, afutela pesa kitoko akano. Ocomprendre? Babibi Kapinga mpe bayaka na mibali na poto te, aobose mosala na ye, aovivre kitoko. Ocomprendre? Soki totali bakeni pia na babala bapatience wana, patience afi ya kini, mais baovivre ndaka keni, ça va, jeep ye wana azwi, aosala bavoyage aller retour. Topesa baexemple wana mpo bocomprendre. Ozo comprendre mpo ani bino baartiste comédien bokomi na batiko taki moko boye ezopema te. Balikemba méchant. Ozo comprendre? Oui, eza méchant, c'est la méchanceté, parce que Madebo wana lelo asibi conséquence kaka mpo na mbanda, mpo na yo mobali opemisa eloko na yo, tolingi olakisa mwasi. Nyonso malo alobi oyo ezalaki ye moko moto apublie fiana, nayebi eve malonga bi jamais fiana. Apublie te. Nga nazwaki appel ya moto oyo aza proche ya Madebo, abi soki famille ya Madebo ekangisi Kiodo, c'est parce que eza mpona imprudence ya mobali. Eza na mwasi na ye moko azalaka na Paris nde moto azwaki video wana, nde omoni apublie eloko wana, akomi koexige Madebo apesa ye mbongo. Ozo comprendre? Ntango yo publie motakala moninga bongo mpona jalousie, yo mpo oza na place oyo boke publie yo. Ocomprendre? Yo mpo oza na place oyo boke publie. Soki ntango yo publie bongo, bongo sikoyo soki Kiodo abike aobala ye te, aobala ye, omoni teke yo obimi ka perdante. So babali Madebo, fille wana moto aza perdante. Ozo comprendre? Nde toloba bafille ya poto baofingisa, nde baloba lilala mo efingisa bilala nyonso. Ozomona? Donc Kiodo, nayebi te, en tout cas toza contre yo te, mais tomeka mpe na ndenge ya temps normal, tomeka mpe koloba makambo ya solo. Tokoyaka te mpo todéfendre Kiodo. Ozo comprendre? Tolobaki soki eza leta moto interpelaki ye asamba, soki ayebi kosamba aobima na ye, parce que moto moko olinga aexpose motakala na ye. Mais lokola version ye ke copine na ye moko ya Paris nde moto apubliaka, en tout cas Kiodo, toza contre yo te, mais bo arrange mpe etamboleli na bino, surtout baartiste comédien bapiero bango na babali basi na bango. Est-ce baovivre te? Baovivre te. Et puis nde eza likolo nango, eza mpe ntango mosusu mpe basi yango mpe ya poto baboyi ye mpe te, baza kaka. Ozo comprendre? Baza kaka. Eloko nini esala bakiodona mpe déjà bakoma kozwa basalaire keno navandi na mwasi. Ozo comprendre? Aa na titre, aa na grade, parce que oyebisanga na minute oza na kasho ti sikoyo suite eza te. Toyebi te intervention nini ezoya, intervention nini ezoya te. Babi Kalebi lo batinda mbongo, totalaki émission, babi batinda soki 200 $ comme contribution. Esiko mpo oyeba ke eza na baerreur mosusu okosala te na vie, parce que Kaleb aza ndeko ya Fati te. Kaleb aza ndeko ya Fati te ni ya Ma Denise. Ocomprendre? Donc soki mpo na soutien aopesaka oyo aza nango, ana eloko oloba te. Likolo nango, ntango obima kasho, okuti su na basuspension oyo botambwisa bavie na bino. Kozala star eza synonyme kozala na vie ya désordre te. Kozala star eza surtout star, un bon star ase stabilisaka. Bato ntongo baomonaka o star mpena se stabilisa avant na kimia. Ozo comprendre? Eza nango te bozwaka basi par-ci par-là, po biso mpe na Kinshasa toninga na biso mpe bino te. Bokendaka kozwa baoyo, bokenda kozwa baEgypte na Paris, partout bokezwa. choix, mais boyeba nde kotambwisa bavie na bino. Oyo eza bainconvénient ya kotambola mabe. Tala, mpo bino bomona video ya Kiodo wana, eza video ya mokie, eza video ya monene, mpo wana eza film ya video te. Ocomprendre? Eleki bavideo tu ya mutakalisation ebima wana, ezalaki film mpe ebimi à trois parties. Donc ntango tolobaka eza film, eza film. Et alors l'état, ntango ezali, eza mpona kodiscipline bato, baolinga toujours babenga ye, bakanga ye. Ozo comprendre? Mais soki mpe famille ya Madebo eza ezofaire partie na arrestation na ye, en tout cas eza ka nde bato baexpliquer. Donc aosubir peine ya imprudence na ye. Boza mibali deja, bokoma basi soki ba 20, bokolisa mpe expérience ti. Ntango olinga basi kilikili, kolisa mpe expérience mpo ke baretomba mabe ya te. Seke borespecta basi na bino te, seke bobanga basi na bino. Tata mwasi yango, place avandi, kokanga motema, atolaka ye libala na 2021, aza mpe moto akoloba mpe naningi su libala yango te, molimo na ngai mpe na kimia. Tala, odia mobali so achoquer, oyo esala mpasi makasi, esala mpasi makasi. Oyo wana eza deya choc, ocomprendre? Voilà, Odia. Eh, merci beaucoup, Patricia Chungu. Moko yebi yo nalinga Malika ndenge alobaka yo bebi kanezaka ya Pamela mobo mwasa boss boss kadima na Dubai kuna olela Malika fo ya nanga Noela mwasa fils mama na Andrea Malika. Yo tolobaka mama nde ezalaka sombele boyoki nde tolobi, toloba, tosala ba analyse, tofinga te, toloba juste ba vérité. Manya toyaka na sombele, tovandi, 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 tolali. Manya, mpona nini bamisa mboka na biso baza unité? Bamisa mboka na biso baza na baesprit moko ya baconcurrence, ya koboya, ya kofinga. Fale bazala ta uni lokola bato ya ngambo, banigérian nde bazalaka uni, bamusike na bango ekendaka toujours likolo. Ya biso ezaka critique. Tofandi boye, tolai, tomoni papa Herve, meilleur chanteur ya mboka na biso, aignore, alobi tchacho eza rumba te. Ya vie na biso Rambo alobi tchacho eza rumba te. Te, wana eza bitumba banjaka. Ferre akoloba bongo te. Ferre akoki kose Ferre, omoni moto akoleka abude, abude Kofi, eza baredi ya misi, bamanda chante, ocomprendre? Bawera. Bon, en fait afingi te, alobi kaka. Te, eza kofinga te, mais eza kodiminuer. Voilà. Eza kodiminuer deya motu, mais ediminuer mpe Kofi te. Oyi mponi ediminuer Kofi te, mpo ye kutu akoka korattraper Fally te, akoka korattraper Fally te. Génération eza Fally, ye fo bunda na Fally, ocomprendre? Ye fo omoni ye nde alala wana. Ferre epesi alalaka, alamukaka, il faut abulaka ke miziki oyo nga nabetaka, ocomprendre? Miziki oyo nga nabetaka na ba 2012, il faut ezonga na 2020. Ye fo abulaka bongo. Ye fo abulaka te ke so aleki na caméra, batie micro, abude Kofi. Soki tete eza rumba te, ye explique biso rumba eza nini na 2020. Aya koexpliquer biso rumba so eza nini. Tala, bakofi babeta miziki. Tala, omoni mokonzi mo soki avandi vite caméra balaka ti mare na biso Amida abengisa nai na concert, na soirée, mpo na ebenga baFerre te, ocomprendre? Na apesa badifférence. Tala, bakofi baza bagrand artiste ya monde oyo ya blague te, baza baicône. Babenga ye icône parce que bato mokili eyebi. Tokende babwati nyonso, ata babeti mindele, suka nango bozonga bobeta Kofi ya kala. Apo bamemi bino ya 5e génération, babanda na Fally, eya na bandemo mosuku mpo yoka yango na boîte, il faut ke kosenga. Et puis ntango osenga bango, fota na mbongo okepa nini, ofini ma 5 dollar, tielanga nzembo etele. Po soki mpe ta mosusu osali bongo te, otika oyoka banzembo bato mosusu te. Yebisanga neti bafiesta ezalaki wana. So okoti fiesta, babeti okofi kala, babeti oka mindele na mindele, oyoki Kofi kala, balongoli na Kofi kala, babwaki na Fally, esili, bakati point train. Ozo comprendre? Un mo bakota mwa musique intelligent, babwaki mwa Héritier Wata te na ndenge ata normal. Oui, na ndenge normal. Ocomprendre? C'est-à-dire place Ferre avandi, donc totiai na baqualité wana te, il faut luka akóma na baqualité wana. Tobi te ke Ferre ayebi oyemba te. Non. C'est un grand chanteur, mais so amiyebi oyo aza te. Voilà. Ocomprendre? Amiyebi oyo aza te, parce que Ferre toyokani na ba 2013 14 ke abeta bamitala baPaolo de Souza. Ozo comprendre? Ferre abeta banzembo ya blague te, babonaventure ngobo abeta banzembo oyo lelo na 2020 toyoka Ferre te. Ferre asala boye, alors ndenge asala boye, il faut aluka koma très bien, ocomprendre? Soki aza kaka boye, aa na droit oleka te, sa critique surtout na Kofi. Kofi aza grand artiste ti lelo. Kofi abeti bado, tala nde ebimisi monde. Tala, Kofi abeti bado, tala nde eningisi monde oyo ebeta. Papa na mokolo wana tata obuda ya bakofi, tokoboya makambo neme koboya misiki nete. Voilà. Ocomprendre, okoboya makambo neme koboya misiki nete. Kofi aza grand chanteur, aa na place oyo atelema, azalaka wana. Omoni Gentamicine alekaka Chrétien Wera. Voilà, tomonaki yango. Soki oyebisanga no moto kwa Gentamicine akoleka Chrétien Jamais. Wera, o Chrétien Wera no mpo nini? Entre ta bino mo bwana liboma, album esali 50 ans eyebima te. Mwana koli atamboli mpe aboti, ebima te. Mais Wera abimisaka baalbum, Wera amemi bamusicien na Dubai. Yebisanga moto lokwa Djenia Tula atikala omona ata Brazzaville te na jet set epa Ferre makende akepa. Wera, Wera amemi Dubai, azwi chance oke Dubai. Bapatrik Bekama na bamati baavion epa nani, epa Fabrigas, bazalaka na epa Ferre, batika kozwa ata chance ya omona voyage moko boye te na avion. Après yo Ferre oleka mpo ocritique Wera, ocritique Kofi plutôt e na sens te. Kofi amema bamusicien, Kofi oyo abimisa bamusicien nde bando ntango oyo bamusicien kombe babima na quartier la te. Baza wapi? Suzuki wana koma obeta nani na nganda, na nganda, na nganda nini oyo, na nganda oyo, oyo ezalaka na Paris, oyo nganda ntaba oyo nini oyo na bosani. Okima. Ozo comprendre, bajordan Bongo Kusa. Bouro, Bouro Mpela. Yeyebisanga. Bouro abimisa ngo eloko. Bouro nde baza esi bavanda na bango kimia. Yaya aza wana, bana baza wana deja, basala masolo kitoko, bafema na bango. Toboya mokama. Mokama te, ozo comprendre. Gibson. Ma Gisele Mpela, topesi ye mbote. Na Gisele Mpela, topesi yo mbote. Avandisa na ye deja kimia, toboyi nde mokama te. Na oloba makambo ekoma oyo nalobi, makambo eza bongo te, mais biso nyonso toyebi ke eza bongo. Baale Mpela, Bamonta, baale Balala, Mpela Bamontana. Bavanda na yebisanga, Bamontana, yebisanga bane baza bauta quartier la Lola, te. mwana wuta. Yebisanga badeo deo ayembela mame Mili Nzemba ya tous pepele ya Mami, mbeto. merci beaucoup, ma. Tous pepele ya mbetolo. Merci, Mame mami. Mili Nzemba ya Merci tous beaucoup, pepele ya mami. mbetolo. Nazwaki daa code esalinga te. Sikoyo Merci. oyebisanga nanu nzembo wana esa succès deyo. Sikoyo aza wapi? Mais place bango bawuta, moto wana forma bango ti lelo aoepa te kaka. Abiso kutu bado eloko moza sens te, mais tala nde ekangi. Eh. Pour dire que Ferre akoleka te, po bamusicien baleka na quartier la te wana mpe bazalaki mpe basoldat Ferre, baza mpe parmi bato tokotia bango na range. Baferre, bagrand chanteur baleka na quartier la te, mais bakoki korattraper papa bango te, sauf Fally Ipupa. Yango moi tobengaki leader ya 5e génération, tobetaki maboko pamba te. Aozwa batrophée ebele. Tolobela Fally pamba te. Odia ata na plateau ata oyambi nga to oyambi motu mosusu, otuni question Fally. Alobaka bien Fally. Alobaka bien Fally. Il faut toencourage ya motu soki osala mosala. Tokombo olingaka mbele biso baza bagenre lokwa Fally. Ah. Dadi. Ozo comprendre? Donc c'est-à-dire tozodimine kote oyo te, mais tozo expliquer bato bacomprendre. Voilà. Ferre fa azongela musique na ye, azalaka te, aza te. Eza lokola tokolobaka Tatiana Cross ayembaka kitoko, mais Tatiana Cross aza toujours Sikoyo omoni Tatiana. Sikoyo soki tolobi, toza kofingi te. Tatiana sikoyo eza kofinga te. Tatiana nayebisaki ye, soki eza na eloko amelaka oyo esalaka ye alala pongi bongo, atika yango. Soki makambo oyo tolobela Tatiana, soki ayoka yango, asalela yango. Ocomprendre, aza fille, aza fille mo stylé, elle chante bien, ayemba, ainterprété nzembo ya Marie Musamu oyo Riti Musamu asala te. Mwana kutu namona ye so mama nete fe bapesela bango kutu Tatiana Cross. Ozo comprendre, Tatiana Cruz ainterprété nzembo Marie Musamu, ebeta makoko, asala promotion te. Aza na album na marché, toyoka yango wapi? Batatiana Cruz baa bafainéante, oa style wana, don wana, eloko moko boye, donc okoforce kutu te. To na posa mpe azwa bacontrat. Baanita Morabu bavoyageaka, makambo ebele, bacontrat ya fille beta na boye, beta na boye. Omona, oyebi, tu chantes tellement bien. Nga eloko epesanga kanda mpa Tatiana eza négligence. Yango banégligence baferre bakota nango. Ayebi kaka na grand chanteur, bato bayebi nga nayebi oyemba, mais musique obeta eyokana te. Depuis kabi musique, musique bozo ya olala. To na posa critique te, to na posa voleka na critique. Eloko nomo boye na marché kangi. Omoni nde Robino asalaka, abetaki mo eloko ndemo boye, kangi, aleki na plateau, adimine yo. Mpo ayebi ke eloko nde eza ya plateau Eh, ebeta. tour oyo générique nde efute makasi. Te, nayoki nga kuna, nayebi te kabimisi. Eh, oyoki comprendre ke oyoki kabimisi. Eza bongo, eza musique, elakisi te ke soki tour obeti esimbi te, tour faut vanda mpo oza déjà Robino. Ya Fabregas. O comprendre? Fabregas, félicitations. Voilà. Featuring basali na Innocent. Yeah, félicitations vraiment. Voilà, donc c'est un peu ça. To na posa bacritique te, to na posa bobeta musique, toyoka bino. Toyoka, na voilà. avant yo critique Kofi, zala no na nzembo na marché eza ko ekangi ntina bana moto. Ndeti bila file nde ekanga na bana moto. Nayebi biso bina file ntina bana moto babima na mombele, oyoki kaka kuna ya mosika mpo oyebake mwana moto oyo oyoki deya nzembo ebeta na moto, oyebi de moto ya moto oyo wana nabima mbangu nazwa ye. Maya. Onoyebi biso. Zela polo, tokende fo tokende omona tokomota bina file, tika nazwaka eloko mbala moko. Manya, bina file ntongo alongo balongaka na bango Villa Nova, frère na biso Ibrator abengaka ye, aza ne mais po Ibrator mo babebana Fabregas makasi, asalela banzembo. En tout cas bina file abwaka na ye, alobaka na ye aza na élève du maître ya boye na ye babiloko wana. Mais komona ya 2 semaines passées, si je me trompe pas te, une semaine passée, bina file aleki pa vie na biso nati lokolo je te sali, alobi veta bike ye na Fabregas vraiment so afaloba veta bi akozala hypocrite te, basololaka te. Te, to na posa vérité bino file te. Mpona nini te? To nango te, mpo anini? Mpo anini te? Po Ibrator alekaka aloba vérité, babenga Ibrator hypocrite. Alors nyonso tu oyo olingi aloba mpona Fabregas, abomba yango mpo ohumilie te. Ta odia motu fo oluka ozala vrai na vie. Soki odia se comporta mabe na oyo, olobaki odia se comporta mabe na olinga te, moninga mosusu alobaki odia se comporta mabe, nga na obomba image ya odia. Bato wana sikoyo, bato baomona moto wana mabe mpo aolobaki vraie face na yo. Mais mokolo ntango nga na yo oloba vraie face na yo, bato bakondane nga. Mais moninga ntango alobaka, yo obombaka, olobaka oyo se comporta bien. Alors mpo ye abimisa hypocrisie ya Fabregas te, ye nde atika koloba, parce que ye nde obima hypocrite, abima hypocrite. Tabi ya boye na aza na hypocrite, alobi na ye vérité. Tala odia, tala toti, surtout na monde ya musique hypocrisie ezalaka te, parce que toyebi ke guerre eza loi ya nature na monde ya musique. Toyebi ke insulte eza ingratitude, eza loi ya nature na monde ya musique. Soki osali motu mo ingratitude, eza toyebi ke eza loi ya nature. Bawera bamema bamusicien combien, badanseuse combien bakima na bapoto, bamondongo batikala na bapoto. Wazoka amema bato bakende bazénith wana, bato badanseuse nyonso bakimaka, Olga moto azonga na mitwingini, bani dembo, bacheften ta cheften akima, bachantal, bananu fetenge bakima. Tobenga yango kaka ingratitude te, eza nango normal na monde ya musique. Ozo comprendre? Soki mpo oleki oloba mabe ya Fabregas, mokili ecomprendre ka baoyo baolingo, baolingo kaka bongo, baoyo mpe baolingo toyoka ti Ibrator nde aloba mabe ya Fabregas bongo. Aza na bato balinga ye te, eya na bato baboyaka ye. Baoyo baboya ye eza barelation peut-être oyo eta mosusu aza nte ya Fabregas. Baoyo bongo mpe balinga ye na ndenge ya bongo, balingaka ye toujours. Mais sikoyo tocomprendre ke Ibrator aza hypocrite te. Sikoyo yo soki obimisa biso hypocrisie ya makambo ya Fabregas, c'est mieux ogarde yango mpo yo obima hypocrite te, mpo yo obima motu mabe te. Mpo na moment wana ntango Ibrator alobaki, biso toyebi ke bino nyonso bouta epa Fabregas. Donc soki Ibrator alobi mabe ya Fabregas, c'est que pa akosi te. Mais yo olukaka odéfendre yango, omibengaki l'élève du maître. Donc voilà, omoi teke eza sens te. Ok. Et voilà, boyoki bino moma na ndenge alobi, tokekela makambo omanya tozaka na likambo ya sombele, tolai tolamuki Kinshasa oyo to Kinshasa kote moni oyo Rafili Tumba akenda na ye bapoto na banzela na ye, Nzambe asala kotakota bamai akati akota koma bagrèce. Kokoma Rafili Tumba komi na poto, akomi ekole ya Karine Mokonzi, abandani na kofinga verambo to mama na ye. Te, ode tuna nini na ngai na conseille yo tant que ma sœur. Nga pena moi na Malika officiel, omoni nde baotala biso to oa odia nga na Malika, omoni ka mission tosali, bato baotala biso. Mais sikoyo eya na bato mosusu alingaka profite na eloko moko boye. So otangi ka koma njinji moko boye, awa njinji akoma njinji ana mpe ekoti yango eloko moko te. Te mana topoto nzete toza teke nasa assemble napesa kombo nde ezalaka okomodo o kuna soki mpe mabole te, fo fona tanko mpona obanga te. Esala biso pasi mpongo mpona nyonso na Rafi Tumba. Mama Kofi akufaki, mais makambo Rafi nasala esepesa bato te, esili elali tofana kaka boye. Takoma ofinga so nana ketchup, mami je te sali babi wala triple madame, triple nana ketchup evandi evandi tobwaka. Alobi ya 2 jours 3 jours asali babezini oyo babeti ye makila, bavideo eke ezongi, oyebi ke baobeta ye manya esi babeza bongo mpe moto apo kosala yango vraiment to azoluka mokanda na nsima bato. Okosala no mpe base, mais base elinga yo ti base elinga yo. Rafi nana eloko moko asala na Kinshasa ekanga, aza na musicien moko mpe talobela oyo ekanga aza te. Ata na banda otambola na Fabregas, nalobaki yango, asala. Eloko te. Soki mpo na mokanda, yaya, kokata nzela mai ya facile te. Yo kati bato tu bazwa mikanda na poto, basala makambo oyo asali? Jamais. Tala munde mpo mona kaka so na bino bamoluba, baluba ata mosusu bakomprendre basense na bango. Omoni neti te, tunanga nini? Omoni neti Rafine aza mayele te. Excuse nga, bo excuse nga, nalobaka Rafine amayele te. Oyebiki amayele te mpo anini? Parce que so azali mayele, une grande fille comme Rafine oye na mboka mopaya, tala, mboka mopaya eya na baobjet, eza na baprincipe ebele oyo soki oza zobazoba, ebele balobaki oyo famille loka barefula ye. Eza famille te, eza kozanga mayele. Ozo comprendre? Poto eza facile te. Poto eza tokele lobi osi mokanda. Poto eza okei, ose concentré, oyebi ke fo nakota awa, fo nasala boye, fo natika buzoba oyo mpo na réussir. Tala, mboka mopaya, mpo réussir esenga baprincipe ebele. Eya Kishasa te, okomprendre? Odia, tala, Kishasa awa, carte électeur eza nango, tokutani na Soudan ya butuku, carte électeur eza te. Naa nango te, osaka tokango. O papa, okangaka mpona carte électeur, ezwaka 2000, atiki yo. Mais na poto eza bongo te. Poto sans mokanda, mokamate Kishasa avion, ocomprendre? Siko Rafine, tozwa idée, osala bongo, otala, osala bongo ndeni Nana Ketchup atiaki ka te. Omoni makambo Rafine osala ya makambo ya mikie oyo yo mauti oloba na komba moto wana, sala ya minene. Mais Nana Ketchup na Fali bakipa bango te. Okapo tolakisaki makambo Rafine asala eza eloko te. Ata nda pakoli babiloko na ye asali wana, Rafine esala grande fille te, esali grande fille te, ebimisi oti moke. Tala Rafine, yo yo na barange banoela Madinga wafi ya TV ya ntongo wana. Sikoyo explike na range oza Rafine wana, range banoela Madinga, barange ba Ariette Kajinga, bamariana la Tortura wana, range bato ebele. Sikoyo yebisanga ero na 2020, Noela Madinga atonga lopango na ma campagne. Yo sikoyo oke na nzela Turquie, oke na nzela Grèce, Nzambe asali yo grâce, okoti Europe après na bana na yo. Olo se concentré, ozwa temps ya bana na yo. Rafine, esimbi te likolo nango moi, likolo nango babezi nyonso osala esimba te. Oatema likolo kilo na makambo ya base, vanda nie. Nana Ketchup atiakoka te, Fali Pupa aotiakoka te, yaya. Me nayebi ozalaka na Fabrigas te, kai na obeti mpo na Fabrigas ana générique na marché po balakisa bino ke bolobelaka Fali. Omoi devoir Fali opesa bato, olobelaka ye wana musicien oyo olobelaka, akumisa mpo abenga triple baron, apesa yo batitre nyonso na mesana kopesa bato batitre. Mais likolo na nyonso baokoka olobela ye te, mais oke elobelaka Fali. Yebisanga na Rafine, vi nini oyo afali ayebi mpo na Kishasa? Rafine atika oyamba ta Kofi te na Kishasa, Rafine atika oyamba Fali te na Kishasa. Oyamba nani? Oyamba nani? Oyamba motu te, yaya. Yo oza chronifote numéro 0 ya TV. Sikoyo omoni na ndenge ba TV oza 00 chronifoiti. Rafine, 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 nabengi combien de fois? So oza matoyi oyoka, bawario batia koka te. Rafine, luka mundele, luka zwa zemi, luka osala makambo na luka possibilité tout oyo esengaki ozwa na facilité, ozwa mokanda malgré eza facile te. Mais bato oyo mpe bakenda kuna bazwa mikanda, baboma mpe bato te. Azwa mokanda, Pamela Sekola mpe lokola azwa mikanda. Rafine, tika kokota na ekiri ya babato neti Rafine. Bino baza génération mona baye Virginie Manganga. Esombele. Bozosala bongo mpo ya nini? Ta neti ya Virginie, émission na ye Canal Kini ezalaka zikisa bango. So batie boye, zikisa bango bu, omona nde moto ana kati émission wana, moto ya makambo eloko te. Oyoka kuna yembelaki oka musicien moko boye, eloko te. Bino boyamba Riva Mongali, boyembela biso Riva Mongali. Bino bajeunesse TV, boyamba Riva Mongali, explike bino film ya Papa Oyemba na ndenge La vie est belle nde elekaka. Yo Rafine, okoki asango na Kinshasa te. Apo na poto bio na kobeta lisolo ya Fali, moto akolobela nga te na kobeta masolo. Yo yebi masolo ya Fali, yo yebi vie ya Fali. Soki oza complice na bato baobeta masolo lokuta, ndenge olobaki ke ofali asente film oyo boye awa, Fali azobota mpo aza mobali. Nanake to baboya mobali na ye te mpo asente libanda. Jamais. Oh, bongo yo mibali oyo babotisa yo, et puis likolo na nyonso, ntango yo olobaki Nana Ketchup azalaki ndumba, azalaki na boulevard, likolo na nyonso tunanga nini? Ezela te, ezela naloba. Likolo na nyonso, Nana Ketchup ndumba ya boulevard, likolo nango na 2020 madame teki. Te. Eza kutu te Rafine, boza sikoyo devoir na opesa. Nana azalaka ndumba, oui, ok, tondimi. Sikoyo Nana nde azalaka ndumba, pesa biso ka mobali moko to autorité moko ya mboko to ministre moko ya moko abima na Nana Ketchup. Devoir apesi. Sikoyo likolo na nyonso, devoir mpe topesa Rafine, ayebisa biso bapapa bana yo babotisa ye baza wapi. Po mbanda dadi biso tokoyebaka ezali mindele, mpo Nana azalaka na mondele. Sikoyo yo yebisanga Mondele na na omema Nana poto depasa mwa moke, mbanda Fally Ipupa ezala mondele wana. Sikoyo yo yebisanga mobali abotisa ye bana naza wapi. Merci, devoir. Suite et fin, tokei. Ok, merci. Manje tokomi na biso mpe na kosili, toki kaka place moko, tolai, tolamuki sombele bamakambo oka ndenge ezoya, baactualité ezokenda mobu. Fally Ipupa dadi yo oza makambo a kialala papa tene nini tikeba ya bino papa ye wana osaka makambo. Biso tolingaka Fally mpo asala makambo moko ya bien, tolingaka Fally na kutu bamisie so azosala mosala malamu, tokumisi, tolobele ndenge ezalaka. Héritier otana bekoka la puluka asala na makambo boye, motu moko azalaka pembeni na ye bandaki kolalisela ye miziki. Ntango aye kocomprendre ke motu wana aza mbuma mabe, amoni ke miziki na ye komi okende toujours liboso. Désolé mpe ye simima na désolé, ça va, hein? Nayebisi yo désolé, c'est bon. Loyo toza na rep spécial. Héritier Watanabe, bon séjour à toi mon papa. Tozala wana. Obike na lelo ya trop. Tozala wana. Tolobaki tosoutenir bafaible te. Parce que bango bafaible baa na miso ya omona nde baninga baobunda mpo bazala likolo. Alors yo mpe fo bunda biso mpo eloko na bolingo te. Est ce que na 2020 na olinga su mobali ata babi oyo bafille ya YouTube balingaka mbongo mingi? Soki oyebisanga na 2020 boye nalingi mobali mo boye akokopesa ata mbongo nakanga suki te. Jamais. Aza faible ti na okokozala na ye. Jamais. Donc elakisi ke na soutenir faible te. Donc nde eza boye, Héritier Wata, désolé carré, tosoutenir ye, répétition tokoya, tokoposte ye, tokobeta nzembo na ye, tokoyoka nzembo na ye, tosoutenir ye nde tosoutenir Fally. Nde babenga biso bajournaliste warrior po tolakisa bato ke toa bajournaliste warrior te. Lelo tokoassiste na rep ya Wata, voilà. Patrick Igor Madebo, félicitations na nzembo. Eh, Patrick Igor, nzembo ya Madebo, nayebisa yo. Charlie. Merci mpo na dédicace, Patrick Igor. Donc aza wana voilà. Pembeni jo modango kikasi mpe après bamwana garçon complet, garçon de luxe, oyebi kaka makambo nde ezalaka. Tresson Mbombo kawa balobi ke bato ya Héritier Watana begoga la pulga koza nyonso babilelo ekoyinda wana manya. Batrophée ezopesama nango, bapesaka trophée na moto osala mosala kitoko. Fally Ipupa dali auti kozwa deux trophée na ye, ye na Gaz Mawete, mais tomonaka Innocent alobi direct mbala moko, alobi batrophée wana eza batriqué. Abandi koloba neti na comprendre te. Innocent alingaka kaka kocritiquer kaka Fally Ipupa, ezalaka problème nini? Et pourtant Innocent ntango asalaka nini na Superstar, bazalaka na dadi Fally Ipupa, afélicitaka ye mwana mobo ya moke oyemba kitoko, alonga biloko ya maike. Omonaka Innocent lola akoma osala succès, Innocent akoma koboya Fally, biboya boya. Siko oboya siko, est ce que ti Innocent boya Fally, est ce que Fally aza concurrent Innocent? Abi trophée wana bapesi eza ya kotriquer. Te, po tokende mosika te, Innocent ntango awutaka, ntango awutaka Goma, ayebaki trophée ezalaka. Manya, manya, tika boma. Te, toza na état de droit, toza na droit oloba bavérité. Voilà, oui. Mpo na fingi En te. tout cas asalaki direct makambo alobaki. Te, nabi boye, ntango asalaki mpe direct, eza na bato basoutenaki ye. Parce que biso mpe toye kocontredire, donc c'est-à-dire mokama te ezala te. Ntango Innocent auta Rwanda, ayebaki ya trophée ezalaka, ayaka superstar, ayebaka te ke akoleka to akoleka te, ozo comprendre? Mais par rapport à bacapacité na ye, azalaki fort par rapport ya bato bakendaki kosala superstar. E abimaki. Tala, totika baventure. Fally, c'est un leader. Fally abeta musique monde entier. Fally abeta musique sans basenga ye, sa basenga na bar, sa basenga na boîte, sa basenga bao na fête. Fally abetamaka et puis na mitu ya bato tu place bafandi. Tala Carmen, ngai naloba yango, so nayaka kolobela Fally, c'est parce que conscience na ngai etindanga nalobela Fally. Eza na moto atindanga te. Nayebisa bino keno Mimi Tikeva mi tieke ser na ngai ya pale, mais mokolo moko te Mimi Tikeva obenganga manya kuna bafingaki Fally, aobenganga te po ayebi ke nasala pa Fally te. Ayebi ke nasala pa Fally te, aobengani nga te. O kuna bakretiaki, ayebi ke esimba te, ozo comprendre? Donc c'est-à-dire toza bato, toza bato. So esengi tolobela Fally, tolobela Fally. So esengi tolobela Héritier, tolobela Héritier. So esengi tolobela Innocent, tolobela Innocent. Mais soki Innocent na moment na ye permettre balobela ye te, balobela ye te. Abi trophée wana emérité na Fally. Emérité te, parce que emérité na nani? Tuni ye, ntango auta Rwanda, ayaka, ayeba trophée ezalaka, ayebaka. Omoni teke na sens te. Totiaka bato ya baerreur te. Omoni bato basoutenir Innocent, il faut bapesa. Eza na eloko mosusu eboma musique, eza entourage. Entourage, voilà. Bozokoka koreproche motu te na moment oyo ose conduit mabe. Toyebi. ke guerre eza loi ya nature, mais guerre ya Innocent na Fally, tolinga yango te mpo a niveau na ye te, écart ya molai. Ozo comprendre? Innocent, il faut asalaka guerre na Gaz Mawete. Ata guerre mpe bosa bawelela nini? Te, na soki tobi na ndenge ya guerre, na ndenge ya musique, eza logique, eza guerre na musique ya logique. Nde tolobaki avant, ingratitude, guerre ya logique. Mais ce que il faut mpona moto nini osala ni guerre Innocent na Fally te, tata ozala bato na ndenge ata normal. Innocent na Fally te, okobanda obeta musique eyokana, mais luka concurrent na okoluka concurrent oyo te omoni ke okoka te, obanda oloba bakao. Soki Innocent abimisi nzembo, toyokaka Innocent obimisa nzembo ebeta, mais tocompare na Fally ti mokili ekufa, ata ti Nzambe akobandela mokili. Soki Nzambe akobandela, baotikala okokana te. Loba soki Nzambe abandeli mokili mpo bakokana, il faut azwa Innocent, asala ye mpena photocopie ya Fally nde bakokana. Mais so asali photocopie ya Fally te, Fally otikala ozalaka Fally, l'unité de mesure, leader ya 5e génération, l'homme de principe, l'homme de kaki paka kokolo. Omoni sikoyo Fally nalobelaki mpo anini? Parce que ana makambo oyo ngai Malika nalingaka neti na vivre. Yo kaka te, biso nyonso bato tu. Ozo comprendre? Mutu mo boye ana bakaki paka. Donc c'est à dire mokili ekoloba, egangi. Ngai nataki baémission mosusu, balobaki oFally message. Fally alobaka, alobaka te, arépondaka te, mais message asala eza lokola répondre. Oui, mutu tu ana baennemi na vie, alobi ka mpona baennemi na ye te, mpo na biso nyonso. Ye na bato mosusu bavandelaka biso sans que odia eza te, me baotanga komba odia, babeta komba odia na ndenge mabe. Eza oyo Fally ayembi. Eza message ka mpo na ye te, eza mpo na motu nyonso. Ozo comprendre? Motu na motu ana babinemi na ye sans le savoir. Wana ennemi moko bo abatama place moko bo azalaka, ata mosusu oyebi ka motu na ngai azalaka numéro 1 ennemi na yo. Fally ayembi message. Soki so toleki boye, tolobi, todécortique pourquoi eza message. Soki na décortique bongo, bokomisi nga jeunesse warrior. Jamais. Nzembo fo eza na sens. Mais oui, hein. Yo obimisi nzembo, yo obimisi nzembo, otie bacage, ozwi batiako, otie wana, ekomi nini? Ekomi nini ke okangi aigle na cage? Soki okangaki ye, moninga ozwa trophée te. Omoni te komikangaki. Voilà. Soki nzembo ajeto, bapesa trophée. Jamais. Atimba ti. Voilà, manya, tokomi na sona mwa suka, mwa deux personnes oyo basuki na yo ka ndenge ezalaka par rapport mwa liloba na bafai na yo, to tokomi na En tout cas, merci beaucoup ya Willy Moucheni, code mondial. Ata bachange baprésident ya mboka, mais code ezalaka. Merci beaucoup. Babi salon sola, c'est-à-dire awa toa mpe na beau marché na avenue Phoenix, basala suki kitoko. Todécouvrir mpena suki ya kitoko malgré na mpe na salon na nga, salon Caroline ikwa, basala yanga mpe suki bien kuna pa master na nga. Merci beaucoup à toi, mon vieux Deyo Mozungu, l'homme de parole. Merci beaucoup à toi, Rems Koumana, le cerveau bleu. Balobi atrouva solution, c'est-à-dire soki na cas d'urgence obengi Rems Koumana, aosala tout. Omoni badifférence? Vieux Deyo Mozungu, l'homme de parole. Donc vieux Deyo, soki alobi, akokisa. Mais Rems Koumana atrouva solution. Donc so obengi na minuit, na une heure, atrouve solution. La joie Amado Pitu na très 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 puissante. Donc ça dit ye soki abi lelo lelo, omona badifférence? Bato na nga na bango, bato na nga bakokoma ya yo te, bato na yo bakokoma ya nga te. Merci beaucoup na bato tu balinga Josman ya Malika. Bato na yo bakoma Patricia Shungu, Patricia Shungu, Shungu le vaut mieux tard que jamais. Joyeux anniversaire à toi, Patricia Shungu. Baloba nini? Loin des yeux, près du cœur. Voilà. En tout cas, je t'aime beaucoup, Patricia Mokango, fille à taille S. Mais bakokana Patricia Mokango, Patricia Mokango, ah, nanga déjà. Patricia Mokango, fille à taille S, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup Mira Dienda, merci beaucoup El Dienda. Tolela bino ya trop, tosepela na bino trop. Merci beaucoup na batutu ba soutenir nga vraiment financièrement, physiquement, moralement, ba conseil na bino. En tout cas, merci beaucoup Falon Talani Motema, Patrick Kabamba oyo nga yaya. Donc merci beaucoup à toi. Balobi ah, baleki ebele, baleki ebele. Marlène Mayamba, de gros bisous à toi. En tout cas, bon, continuer ko s'abonner na Malika Officiel TV. Bongo ningo bosana Binez te, kenda kenda. Nalobi boye, soki bato babengi na bango, yanga nini? Est ce que ngai so bato babengi Binez, Binez kolekisa biso eza chaîne na yo te? Est ce que ngai eza problème na nga? Binez akoyamba nga kaka po ayebi ke Malika obakisa un plus. Yo ovai na poto kuna, osala makambo na yo. Sikoyo oyo obenga Binez, yo yaka Binez ayamba oti. Ozo comprendre? Mpo mona kaka eza na bato mosusu ya poto nde naoloba lilala mo efingisa malala nyonso. Ovanda na ota mosusu mpe na mokanda te, ozoluka na mokanda na neti barafine boye, eloko osala eza te. Opréféré kozwa bacrédit lokola WhatsApp bafacilité biso, obengi bines eh, Malika wana azoloba makambo. Tala, omoni ngai ya so nafingaka te, c'est par rapport ya politesse ya bato balingaka nga, politesse ya bato basepelaka na nga. Mais so oyeli nga na WhatsApp, oyeli nga loyenge moko boye, ozwa kuka o po ozwa mpena balangage moko boye to mosusu na vino na oyoka. Tomoni nde bato mosusu bafinga nga na za sitoche. Sikoyo yebisanga na sitoche babalaki te? Babalaki makasi. Sitoche akutana na mobali mpe intellectuel te. Bazali ebele. Sikoyo likolo na nyonso, jo na ngai intellectuel banda loti mokili ekufa. Siko ngai nde ndimi na sitoche. Ah, ok, merci. Eh, soki na bino ndeni. Et voilà, merci, merci. Et puis basitoche so babali bango na salle de fête, eza kuna mposa fille de fleur te. Oh, mama Mila, bibino na mwana makambo osali pa champion Adoli, merci beaucoup. Voilà, eza ambiance ya plateau ka ndenge ezala. Manya boba ngai manya tokomona biso na suka, me nazwa appel mo awa, namoni mama Matadien akufeli. Matadien, mes condoléances, mon frère à moi, mission na ye mbape mpe azala pa faire rigola, non? Déjà Matadien, c'est un ami. Donc c'est un ami vraiment, dans toute vérité n'est pas bon à dire. C'est un ami, touti mosika na Matadien. To namoni Matadien, namoni bamoko Liliane Oisa depuis États-Unis wana, sœur na ye. En tout cas, mes condoléances na famille, na famille Lumingu, po baza kombo na bango eza balumingu, Ris Lumingu. Donc voilà, famille Lumingu mobimba, napesi bango bacondoléance, na présenter bacondoléance na nga. Je suis de cœur avec vous. En tout cas, toyebi ke tozala wana, parce que la plupart ya bato oyo basoutenir bamusicien, surtout na monde ya chronique, eza kaka bachronifoati. Biso nde toujours toassistaka bango, biso nde toujours toparticipaka toujours na bamatanga na bango, na bamakambo na bango. En tout cas, sois fort, Ris Matadie, parce que balinga mama ya bango mingi, balinga mama ya bango mingi, parce que bazalaka déjà na papa te wana mpe na famille. Wana mpe na famille. Donc je sais qu'on est ensemble, tozala wana, baimage emonana, baimage ekota. Donc voilà quoi, tokomona mpe bamusicien nini bakoassiste na bakoassiste te, baoyo mpe bakoassiste te, tokozonga su toyei kosala analyse. Tokolobaka. Ok, merci beaucoup.